La nuit, si vous êtes sensible, gros bisous, sensible. Voilà, balandakère sensible. Et yenge, et sola. Et fumou yesu. Wakulu muka. Wabula satana sabo. Katu sisa. Katu yambula. Voilà, balandakère sensible. Nakiro pesa wadani mamu kolo versa. Je vous gros bisous, vous avez cœur sensible. Vous avez fait en Allemagne, na ville ya Aaron. Atika avez na des foyers, vous avez versus des coma vous ya solo solo. Na avez fait sa Brigitte Savani, maman la chance. Ba gros bisous, na yo. Kuna epa yo zami na mabela ba koko. Ya kambango, ou meli makasi, maya ya chéri. Na avez fait sa neko misole. Ba gros bisous, ya za sponsor na katia. Qui est sensible, mbo tene pa yo zwami, moi na mama, na ke ko pesa, Manuela, ba gros bisou na yo, mbo te e pa yo zwami, ya ze sponsor na katia qui est sensible, bibish de tamou, boss la di, zwa ba gros bisou na yo, mama, bondo, ba mbo te out na qui est sensible, voilà. Balende qui est sensible, tout ce la moi m'ke po makam susu et kenda kaka mbutu mbutu toza komi ye bate inker sensible nde makambu. Voilà nangina tuna na gouvernement ou bien na batatet ou bien na ba congolais ou bien na RDC. Voilà mama chaque fois kufa bandakala, mama chaque fois kufa bandakala, en tout cas résultat à solo solo tozo yebate. Hein? Na tuna na mama sha kwa kufa. Akundama azaka na mort bolobi nini akokunda mukolo nini programme esa nini ezo yebanate. Boningbo sa na mama sha ko nini. Eba balandi bolanda ke sensible. Hmm? Ngana ya kaka soke loko moko ezo sala. Nkokoso ezo pesa mbilinga mbilinga na kati ya communauté nde na yaka na ekolobela makambo yo po mama wana aza ikon to bosa na ngote asepelisi biso na mboka wana siko programa matanga na ye eza nyoka nyoka programa matanga na ye eza na kati ya zungunuke na yo kiba bande comme sur théâtre on dit que toi yebo to ko ya li susute eloko ni ezoleka na matanga ya mama chako bokunda e deja na kintweki azana kacha frigo aza wapi donc botia fe na makambo po aza ikoni munene na kacha mboka mawana ezo kende ko diminuer na batu po la ébité bozo zela nini programme pour vos sala bozo lukeloko nini na ébité bozo luka nzamba ko ya kita je ne sais pas nini ezoleka nazo tuna gouvernement nazo tuna ba congolais nazo tuna mboka ya Congo nazo tuna ba comédien nazo tuna pe bande ko ya poto nini ezoleka na likambo ya mama Chako. Ou on a été sensible na joye batte. Pour asa y koni yamboka. Eba landi a kèr sensible. Hmm? Ma kamusu na te angweze ako fwata kana. Foto bo msaka yango. Po nga na zoye batte. E bandi wapi. E suki wapi. Pourquoi ezo umela. Asa kufa kala. To leli. Ma ya misu nenge za boe. E se kawuki. Ma we bandi ko sila. Ma we bandi ko kawuka. Puisque. Tan. Tant ils ont les camines. Bonjour, nous avons ça na nini. Programme nini, bonjour, nous avons ça. Voilà. En tout cas, maman a biso chako, asa ikon, na kati mboka, a sali musala ou emona ina miso abatu. Vraiment sali musala ou emona ina miso abatu. Moutako wanga nangwazate. Mais, bolinga, bon, ça la programme, ou exacte, ma kamongo ezo fin. Voilà.
poto fandika buwezo yeba nate. Bulingi nini, heza nini, e pourquoi bozo kundayete, programme mokote, en tout cas, ngana ye tanke mwana mboka na yoko tuna keso oyo, na gouvernement, na mboka Congo, na ba Kongole, na kata communauté, na bata tete, na bata poto, na zo yeba te. Po er mokutu, er mokutu na vanda ki na. Ba 3 jours passe ya, la faille na tuni la grande benazo na li oh la grande na bossa na mwamke bakuni déjà mama chako la grande ami oh ngaku na tuni mtu ana media ana réseau pe sa réponse wana puske bisono to zo yebate voilà balanda kete sensible ngana ya kasoke eloko moko eza na mbeba eloko moko ezo marché malamu te na yaka na yeba. C'est quoi au juste? Non, on l'appelle une aide pour les gens qui ont empêché ma peine à l'obat. Moi, je ça va. Voilà, balanda qui est sensible. Tu es loin dans le Cambouana. Tu es ce qu'on a le Cambouya, Sarah. Sarah, toi là. Sarah. Oh, mais quoi, mon thème, ma bé? Oh, ça, mon thème, ma bé, Sarah. Ngana lingaka, natangu mutasali mbeba. To katikate mike, to tokisiye, to sali baka mundele, to somba kiba kuanga. Voilà. Litamwana fweke na kote, abu pia. Siko Sara, ngana zo comprendre te, makambu ya Sara. Ozo bimisa ba audio kiri kiri. E puto solo bate na munoko na yoke. Makambu ya Niki Abu pia. Na kolobila on susute. Me Sara olingi nini. Sara oibi kwa mute emade. Na ebele ya mbongo oyo nduki. Na nzoto ya mwana mwasuwa na Niki. Yoza muto zong sile mune de senjite. Toza laka membatu. Eh? Oibi ke. Na zo lingana demare Sara na ndenge moko asaka anangote. Nini efrenenga, botu nanga. Nini efrenenga. Botu nanga ko. Po na zo lingana demare Sara na ndenge moko ya kusaka nango te po. D'abord, aza mutema mabe. Aza pina mutabongi aza na société te. Aza angwalima. Aza vraiment mutema mabe. Et puis aza ingrate. Comment ça se fait? Et belé en bon moyen de qui na histoire ba pesio histoire ezala ya vrai ezala ya faux mais franchement faux on dit maquet au lier pensa o ezala ke misolo mais ce yo to kamwe mbala moko di coup obimi o bandi ko dénigrer mutu oyo a pesio bomengo o bandi ko dénigrer o bandi ko dénigrer mutu a pesio bonjour Sara, na vie basa la kabouete. Ata kobozaki na makamuna binu ya binu mi bale, o eza ke na CCC bobongi sa chite, peut-être boyo kana kite, mais ndenge yo ozo ya lisus ko demare niki, eza vraiment kimiate. Ponga na lingaka, omoni mutazali, quoi, je peux dire quoi? Attends. Hier soir le bas qui était, oh, asala non ma bunga te akamateli banga abamba. Batunos ba panzaraka. Yango tye koki kwa mpeche bisoke, natangu mutasali mabe, to ya te kolobe lango non. To kolobe lango mabe eza mabe. Si tunga kout na pakula nanga mabe mafuta te. Na komisango bien non, mabe eza mabe. Mais nazota la le lenge yo Sara ozaela kina naniki mais ozo ya lisusu na ba histoire moko diabolique na ba audio moko fondé na biloko moko impossible po ya ko mbube o ya ko masquer mensonge na yo na kati ya communauté Sara oza mama moko
Nazan a tati trompé ça. Nazan a tati trompé ça. Puisque trop c'est trop. Yo le bagay qui est dans l'histoire, oh, oh, quitté, aux allez souter. Comment il a démarré Sarah bien, bien, zate, bout de l'anani. Mais ni qui a porté sur plainte. Nde nazabou, nana plainte. Ah? Ni qui a porté sur plainte. Eh? Mais, et zate, que n'en a solo babouye, nazo banga plainte à Niki, n'en a porté biso. Ah. Non. Nda soki mutala nanga koyeba. Ngana ye koloba pona Sara. Ngana zalaka na kati ya communauté na tango likambo ekweyi. Soki bosasi mutwana. Ekoma kana ngonga moko pe histoire ngwe ekomi demode estengele sila. Mais Sara mutaloba ki ete ndenge zali boye ne stopé na histoire o. Na kolobela sus marambo ya Nikite. Ye moko azo yala mensonge. Alobi ke nyo scénario nyo sotu a eba kite. Ye azala ki sur ke zemi ezali po bana bakota ki na mensonge. Tango Nike azo confirme ke zemi ezali bana pe ba confirme ye. Eh hey, Sara. Voilà bon. Tobo ite. Oye bakite. Oye koye batango bakangi yo obimi. Siko wapi zemi a yo. Ye oye bakite. Do bakos a nani Nike a kosa ki yo. Bana pe bakosa ki yo. Tobo ite. Siko wapi zemi a yo. Po ezala ki benda pika ke. Nenge zabwe. Sara za en danger. Zemi linge longwa. Batiele mbuma. E pa ya fali. Sara. Mbongo na mokili. Balukila ngobo ete. Walai. Balukila mbongo na mokili bo ete. Tangu yo baneko sala ba emisyo ozo nduka bomengo. Ozo nduka misolo. Nikia zala ki bien. Nikia zala ki intouchable. E pa na yo Sara. Bisu ba te sensible ton homme na ka ke makambo yo. Eza na mulile bele. Ba zon d'ombre eza mingi na kata makambo. Me yo Sara. O wane ko ya kaka. Ngana yaka na ba verite. Na yaka te pona sakane. Ata ba histoire vre na ngana be kaka. Eza ka ba histoire vre. Ngana yaka te na ko sala ba konori. E pui ndenge zalibo esere za mulai. Sereza mulai boko sutuka. Eke za la penza bombi. Bombi nde yangoyo. Oyo. Eza ke oyo ko wanga na simake. Yo yeba ki makambangote. Na vi batambula wete Sara. Foko yeba ke. Bambongo yo zo lukla na mudeli yo. Mukolo yo ko sanza ngo. Mukolo yo ko zongi sango. Eke sera deja trop tard. Obinga, nga pe so ki lola na kote. So ki lola na kote na sans ni. Na linga ko yina mutu te ti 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 na yini ye. Non. Nga pe na zaka bongo. Me na lobi pete ke, ndenge na zolo ba na Sara. Ke na ye na zo ko defendre Niki po Niki comment je peux dire apporter so plainte combo a caisse censé besoin qu'on a te non loin de là ah plainte ou loin de là. Po ba te bele ba okansa ke hacker sensible ndengeza mu bangi plainte yango akomosa neti akotla Niki non plainte ye sipo meza ba ngonge bele pe na demaka Sara soku botali na chaîne ya hacker sensible na koma toujours Sara angwalima plainte zala ki nanute mais ce qu'on a zolo ba na logique des choses
dans la logique des choses. Allô? Ils ont la vibration. Dans la logique des choses. Sarah Makambo a saï na mokili, a saï na kata communauté, a yéne pe bien na lukuta na ye, a yéna voile moko ya mwindu. Hein? A yé pe na voile ya mwindu ko, a yé ko lata li sou communauté, bien ke, communauté, bon lata voile ya mwindu oyo, denge zali boye, makamunyo stuwana, ngana yéba ki nanga ite, ne zo, eh, Sarah, Balukambo modèle yote. Et puis na mokili, faut bozala reconnaissant. Po mbongo oyo ntuki na nzoto ya mwana mwasi wana niki eza mbongo mko sakana ngote. Tango yo banai ko sala ba émission. Ba pesa ko kutu komu soki 5k. Wana niki azaki intouchable. Soko touche niki Ozana promis na Sarah. Mais ce qu'on niki, Nangongo a commis premier ennemi na yo. Mokili. Ezaboué, pourquoi? Pourquoi Mokili ezaboué? Hein? My God. Voilà, balanda kèf sensible. Na yaki pona lobela de makambu, pona zomou na... Makambu ya mama Chako, tozo comprendre en gote, moutou banda akoufa tantatat, akoufa kale, akoufa kala penza depuis na sera Lumumba. Lumumba koutou basi bakundaye. Kiseke le père wana basi bakundaye. Mobutu basi bakundaye. Mais mama Chako azaka atina lelo. Et là, vous pouvez nazo comprendre, nazo komate. Bozo bomba nzoto ya mama Chako pourquoi? Pona nini nazolo baboye? Po aza mutu moko ezake to sepela ki na musala na ye. Ndenge bozo bomba nzoto ya mama Chako mawa ezoke niko sila tala kutunga na bosana ki. Nga na bosana ki nazoke niko tuna la grand. Basi bakunda mama Chako réponse ezonge linga ke nga kutufonda tuna yo mtu ya muta media. Ozomo, puisque bata eleki mingi mikoleleke bele, si kon ata un programme ke zali, bouye bisa biso programme eza nini, kore ke bimaka, anterme eza mikolo nini, bo nini bozo bongisa, bo fandika anye, tozomo na kaka. Ah la. Tera matanga mo bimba, pose la. Ah voilà, ça n'a wifi. Je sais pas. Pour la tchèque à l'Ibanda, Air Moko et Dekonak. Matin, mon bimba, tu vas commis, il faut pas ça qu'on a bar. Bazo mila masanga, bazo tungula masanga, bazo sopa masanga. Je ne sais pas, na Congo, qu'on a souki, bo pedre mitou, je ne sais pas. Hein? Mais évitez ce qui nani, connexion avec ya. Donc, ce que tu comprends, donc, bo fan si matanga ya mama Chako, ezra na onka kawana, binibo le kanakana babar, bozo mela, bozo sepela, je sais pas. Nabane kou lukane nan. Attends, ne ebite. Et ça la mom ki manevre. Nan le bakana monoko. On dirait yé. Attends. Comment on a donc battu baso kende kuna? Moutou kuna koko bilali donc. Koko bilali na katia matanga ya mama Chako. Ase a langwe. Wana baso tuna ye. Enani. Bilali. Olo bini ni pona matanga ya mama Chako. Ngaï Bilali. Abani kolela. My God. Moutoukola, papa Bilali. A ou te peux kobala kalate. Mais na eta moko critique. Na kata matanga. Bozena la ksebino mwandambo. Je sais pas. Soki na ko trouve yango.
Voilà. C'est où? Trop de bateaux, trop de nini. Ça, là, non, pas. Boyza malamute. Et puis, boyo kanezate. Nayoki baton souba de bouquet. Bisotou neti. Nayoki grand pas coquette. Toroya les soussouté. Soki nine bimikuna. Soki pour minini. Bo sanike. Maman chaque fois que mutu munene na ndinga tete na kata mboka wana metala makambo zo bima kuna kirikiri zela na nezo baluka tota na bilali bilali donc azabe bilali donc na combo azabe bilali biko chino se lalaki ndinga donc je sais pas voilà eza passe na mawa na kutaka extreme kwa mke. Botala. Botala. Nani. Koko bilali. Et ta oya komaki. Na. Ndenge bazo kene matanga wana. Puisque matanga koma fubaza na banganda kuna. Bazo mela. Wapi mawa. Wapi mawa ya mutu oyo. Bojua kina ye. Buzala kina ye. Bolia kina ye. Bozalaki na ba mama moko ya bien bandeko mawesili na mitema ya bato yoka tofanda souvenir ni nous en avons par rapport à maman chat la souvenir très beau dans la vitre la lena est-ce que vous êtes allé solo à l'obé à zana souvenir de batika et allé là à la souvenir de n'est pas au monde et wana n'est pas au monde et wana n'est pas été merci oui n'est pas au monde et wana oui donc ma sangati awa. Na mouton kouta zo tou na ye, donc a simbye loko la bebe, pou sou ka tike mba mouka bame na mabele pou. Tango pas, seke, a zala libe lak. Vrema désolé. Yo, a la souveni te. Na koko bilali azole la masha kuna mania ne azole don tomoni koko bilali ba bon souvenir ni nous en avons par rapport à maman chat na la souvenir très beau tu dans la vitre na lela tomoni réponse à mon masanga ana souvenir te batika et à vivre à lela yango tomoni ke na makambu ya boye. Na eko tu na ebembe ya mama chako eke kunda mkoloni. Na tu ni gouvernement nanu en place. Na tu ni mboka RDC communauté. Na tu ni bata théâtre. Na tu ni bata poto. Ko bo eza normalité. Eza normalité. Aza mama, ne se kwa sa. Se kwa sa kom histoire. Aza mama oto sepe la kina ye. Eza mama o ya joa ki théâtre na RDC ki toko. Yangwa na ekotuna. Na ekina badose mi bale, mususi ya Sara. Sara Balado. Sara Mbalima. Sara ayibi mbongo ebele na histoire ya Fali na Niki. Alobaki atiki, me atikite. Me skoli kambwa kwa kamwa,
Mikolo nyonso Sara azwa kofinga Niki. Mais na ba liste o ba porter plainte kombwa Sara ezate. Ezaka kombwa ya cœur sensible, mère de garçon, nana ketchup, makoso. Waouh, na Jesus. Makombo ezakuna. Ozomona. Mais na zakuna te ba plainte on ezabi lo moko. Je sais pas. Les habillés ont mouru à Mikie. Puisque mon nom est Kenda Kolobat. Namboko ya poto. Namboko ya poto. Kanya mazalakate. Que offendi mon anda kuna yo kanya maye. Kans. Ping, ping, ping. Maboko na sima. Mbala moko ale. Au monde kuna. Et la mette mbani. Namboko ya poto kanya mazalakate. Mbala moko bekwe. Tamba chao bekwe mbala moko ale kuna batombo la kalo babwa kuna kamino kuna mbala moko ba police ba mati ba niko ni atabino te awe amboka potet ba ko beng sona kimyo kanso amu konzi ba beng sona kimya biso aba benga madame ba benga frau ba ko benga komona ngai frau batinde lionini na boîte aux lettres okepe dans le calme ba solo ni lokola bandeko. Et tout consort pour s'exprimer, point barre. Awa kanya mazalakate? Ouais! Awa kanya mazalakate? Pour na Congo, kuna donc kanya mazali, mbala moko, bwet! Tant bao tchao bwe mbala moko. Oza mwa soza mbali respect za te ba bwa kuna moutu kwa kuna pa! Ok. En amboka poto? Et l'on repete obo sana. Bah, le quoi, bah, qui est sensible, ou bah, plein de tonnes et simbaté. Ou d'abord, tant ou bazo, pèse à combo à moutou. Tant ou bako tala, bah, né ou mouta saïd à poto. Azatan a moutif, mon côté. Dossier n'a eza pembe le la neige. Nasukia. Bye. Mais, Sarazo Kamusanga. Sarazo Kamusanga. Yo nani Niki baso demaro pa Sara Mikolonios. Mais et quoi s'appelle copanabino? Et quoi s'appelle copanabino? Bon ça la ba venture, je sais pas. Plainte ça s'arrêtera. Pour ba plainte on te la biso. Ba plainte moko bozo fabrica on a ba internet bo ko mba ko mona biso bo tie kuna. Et ba plainte moko donc yes, ça résonne. Voilà. En tout cas, on a su qu'il y a wa, na hel, na yaki, mingi mingi pour na de ya mama chako, ça fait mal au cœur. Et soyez bana mutu na makolote, ne yango vraiment na yaki tout cela na bino pour na likambuya mama na biso chako. Voilà, balanda cœur sensible. Émission et comme na mona suka. Merci beaucoup na ba de konyonso oyo. Bakolanda cœur sensible, vraiment pour avoir gros plaisir outil na cœur sensible partout dans le monde entier. En tout cas, je t'aime beaucoup. Na lingi bino tellement makasi. Oh, ils a fantôme, ils a cœur sensible. Cœur sensible. Oui. Ils a yo, oui, c'est moi bien, cœur sensible. Ah, ils a cœur sensible. Nga lingite na réseaux sociaux botala bat na soni. Omono za yo moko na kata ndaku na yo me ozota mut na soni te botala bien. Fanda penza, ofandi penza na diva na yo. Tang ozo landa cœur sensible. Tang yo ozo landa cœur sensible ko tala na soni te. Landa penza miso bien oza yo moko ko tala pe na soni te. Pona mon na réseaux sociaux botala bat na soni. Et bête l'inde et so bon ma bango ba banati. Kier sensible bois kabasin. To bois kiango. Mouais. Kota la kanga na sonite. Voilà.